Baike boza ebele bo mesana kolanda biso na nzela FM télévision eza oyabino loba bien. Loba bien ekiti lelo pour na inviter mususu pe masolo mususu. Lokola boye biete tozali bongo na sanza ya ba mama tikaite te ba bongo na kotombela bango na makambu malamu ye ba bongo na kolanda bango ba mama nyonso ya ville province ya Kinshasa, ba mama ya Kinshasa mumba, ba mama ya Brazzaville, ba mama congolaise ou bazali à travers le monde. Des alliés ou yabino loba bien, bon, mais ça n'a pas qu'on a biso, nanzela et chaîne YouTube, nabiso, fondation Maloua Télévision. Bozali et belé, le lotte et mbelbino, moko yaba mama, ou azali femme entrepreneur, ou azali bon servante de l'éternel, azana ba casquette et belé, kasi, loba bien moko la lelo, et qu'on s'allait être beau découvrir, et boye ba exactement, azana nipe, asala kanini, a évolué à kawapi. Et l'on a yende, toro simba, loba bien mon collègue Lolo, un grand merci na Florent Okita ou Azali na Sima Bilili. Maman Norbertine Matanda ndé invité na biso mon collègue Lolo. Mbote maman. Mbote papa. Sangoni. Malam. To uti bongo na hotel sa baike o bazuli bako ko landa biso na Tele FM télévision été. Ozali entrepreneur, ozali servant de l'Éternel, ozama rambo belo salaka. Yebisa biso na nous na sanza o ya ba maman. Vous allez se sentir nani nao babengi bongo parité égalité droit des femmes et tout aux amoureux ya ba maman ou ba télémisi mutu pona koloba ete nazali na maeli nazali na makasi ya kosala oyo pe mibali basalaka moi lilobe koza la non pona sanza ya ba maman bon ndeko na personnel merci nenge uchu koloba ngai maman Norbertine Matanda naza na ba casquette te belé mais lelo na ndenge utikotu na etali parité etali sanza ba mama na za na kati ya esengo makasi parce que sanza oya ba mama kala eyebana kite kala mama abanda koyeba position na yete en tant que mama mama azaki na kati ya ignorance mama kanisaki ke sanza ba mama eza sanza ya kopesa papa facture ama puta ya ba sorti mais lelo mama abimi na kati ya ignorance wana au travers ba sensibilisation ba formation o ba lakisi ke sans ya bo mama ezali puta te mais mama esengeli a jouir na droit na ye en tant que femme. Très bien. Mama esengeli a sala o nyonso papa azo sala mama esengeli a tanga kelasi o papa azo tanga ye pe a tanga mama esengeli asala na place na table ya ba décision et si ka papa azo décider mama pe azawana sans ça ba mama mama a comprendre que ba koki jamais ko décider pour na ye ye moko aza absente yango to sali ba sensibilisation to faire comprendre ba mama que moi si azaka ya nda côté moi si azaka ya liputate mais moi si ezape mutu moi si ezape ba initiative moi c'est ça pe azala pe autonome pe indépendante ba mama va comprendre que isolo ba mama na sansa oza malamu ba mama ebele ba mikotisipe na makanisi wana ba lakisi bango yango ba comprendre pe baza ba partie prenante na sansa oya ba mama ba bandi ko sala pe ba formation ba bandi pe ko comprendre que la femme comme l'homme est à mesure de tout faire. Maintenant, maman a causé les sous-simate, maman est sengeli à travailler. Et surtout, et là, qui est le président de la République, la casquette na ya masculinité positive, a été accent ma kasi na ba maman. Kutu, tozo pesa ye longonia. Parce que yende azo soutenir ba maman na parité ou égale. Okay. Asope sa mama pousse wana mwa esengo wana yako tia pe mutu neti ba papa ke mama akoza la pe ministre mama akoza la pe général mama akoza la pe mokonzi monene na dirije pe ape si mibe ko pe endi mami pe mama esenge na yaza la ka mutu azo zela te pe sanga kabelanga me mama ye moko ifo aluka pe tango mama azo luka ezo mona na misu pe aza a mesure ya ko leisa libota mobimba na ndenge ya azo luka o le atikala azela ba kabela ye donc sans sa bo mama na appui ya chef de l'état et leki kitoko ba mama ba comprendre pe ba mama ba bikoti si na kati ya misala.
Très bien. Wana bosili bongo na kososola o ezali bongo ekoteli na kati ya loba bien mokolo ya lelo mama Norbertine Matanda talisi lolengeni ni mama azali ko évoluer na société e congolaise tika peto pesa longo na tata mokonzi ya ekolo lokola mama asili na ko talisa awa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo depuis ye akoma mokonzi ya ekolo Congo démocratique azali bongo ko tia lisu na ye likolo ya jeune femme azali ko tia lisu na ye likolo ya ba mama po te boyebike na composition au gouvernement ba mama bazalaka toujours na part na bango na kati ya ba masolo ko beta ma arape gouvernement uti ko bima toza bongo na une dizaine ya ba mama plus de 13 donc 15 femmes oyo ba ebi bongo na ko bazali ko kipe ba ministère ebele na mboka na biso Congo biso ba papa personnellement ngai Chris na soutenir rabino ba mama na ebi sa rabino boya et sika biso to fandi na milieu professionnel et sengeli ba mama bazala po te bozali na ba savoir bozali na ba compétences bozali na makambu mingi to pesi pe longo na papa malu abili Cléophas oyo pe akwaya kana mwasi oyo pe apesaka basi confiance asila bongo na ko ocha na mingi ya ba entreprise na ye basi bazala na pona ko diriger lokola ba mama Ruth Dinanzei lokola ba mama Fifi Kalumbwe bazali bongo ebele o bazali bongo ko simba yepe bili maluwa andimela mwasi amona ete mwasi azali na mayele azali na makuki ya ko sele ebele mama Norbertine tozonge pai na yo lelo oyo okoki ko évaluer mwasi lolenge nini basi oyo to bandaki ko mona soki to zui l'an 2000 ans na moi je te commis comment la lelo au sentir que moi si à comprendre solo été et sengeli bongo na koma indépendante et sengeli bongo na sala oyo mibali basalaka pote na zalaka kate moi si à sopeka ndeko Chris et sengona nga ezali que ce qui to zongi moi si ma moi si oya kala na moi si à lelo en tout cas évolution ezali évolution ezali maintenant to komi na isika yango te obiso tozo linga po objectif na biso na lisungi ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali ke tozala égalité 50-50 na to komi na ngote to pesi lisusu longo na totali gouvernement ebimi to moni to longwe na 27 to komi na 32 donc to tangi basi bakoza la environ 17 ou bakoti na kati ya gouvernement donc elaki si ke kala wana ezalaki na gouvernement bo komona ta msu mwasi moko ta msu mibale mais évolution ezo kende ti longwe na 27 to komi na 32 ti to koya kokoma na 50-50 mpona nini parce que mama a comprendre mwasi a comprendre que ye asaka mwasi oyo te il faut ba sopeka atikala kasi asengaka kaka asengaka ba salelaka ye ba initiative mais a comprendre que sengeli ye moko abunda et ça la ka fête te mais ça qui droit basi ba tomboka ki ba lobi non assez et sengeli to telema tozo sala mais ba so reconnaître bisoté tango ba moni ke mwasi a telemi a so réclamer droit na elle lenga a so sala ndenge moko na mobali mais ba so comprendre te c'est alors que ba comprendre ki pe ba corda ki bango ce qui mwasi a telema ki te abunda ki te balinga ba accorder yete yango tozo sepela parce que mama a komi ko comprendre. Mama a komi ko comprendre que a komi ko zonga simate et sengeli a ganga a tiama kelele a lakisa ba compétence na ye de quoi elle est capable et pour que ceux qui ba yoki ke cette femme là elle parle aussi trop mais elle a quand même des compétences ne ba tie ye peka ba pesi ye pe bonga mais pour na kokoma ici kawana et sengeli to travailler peto sensibiliser ba mama et sengeli to teya ba mama et sengeli to lakisa ba mama pour ba mama ebele bazana na kata ignorance bitumba tozana ngo il faut moi si a longwa na ignorance wana a longwa na complexe wana ah bon biso kula mis wana etali biso te etali bango te etali biso wana eza musala na biso te wana eza musala ya mibali est-ce que le lot ko loba ke musala ya mibali eza pe musala ya basi ezali toko raisonner bongo na siècle actuel au tozali na siècle actuel toko raisonner te très bien parce que les compétences wana mobali azana ngo mwasi azana ngo très bien alors eko zongisa mwasi simate parce que aza mwasi mwasi azaki ki muto ba bando considérer te mwasi na kale sala ki ta musundenge toza awa toko zala 15 femmes et vers 15 femmes et 15 hommes. Mm-hmm. Bah, autant 15 femmes, on a été, bah, autant
présence à 15 hommes. Donc moi c'est azala qui inutile babanda ko tanga été parce que ba kanisa ke na kati moi c'est lo comme alungo e ko bimate. Mais lelo to moni robot o ezo sunga biso awa na niveau ya robot roulage. Robot le roulage. Et ça mayele ya moi si compétence ya moi si. Très bien. Ozo mona moi si azo kumba avion ba pilote. Et puis, ce que vous salez vol, que nous avons sali grâce, vous salez la vol au moins, c'est Moutazo Kumba. Vous ressentir douceur dans le vol, wana ti bokoma na kietit atako soya zota musa mutuka okomona ke akotambusa na bubangi akotambusa pena respectant ba code ya nzela moi c'est à respecter ba code de la route à respecter kanyo so komona kutu ba recevoir ba bi mama luka chauffeur parce que mama zotambwa na bokebi ne kenge na conscience moi si soki azo s'engager à s'engager na motema na ye mobimba. Et puis à s'engager pour l'okowana et bunga. Et ça malam. Et ça malam. Et ça la trop parfait. Parce que nino ça la rakiba maman ti mokole lolo bazana nuna sima mingi. Et ça ba encadrement ko zanga mate ya tope. Et ça raka bango moko ba sepeli bazala bongo. Et ça des fois et ça peut ignorance parce que ba ebele ba yebite ke elle a le droit de travailler. Très bien. Ba ebele ti lelo azoka sa ke po akendo ko sala esengeli azela papa apesa autorisation maritale. Donc ezali ba ignorance oyo ba sebele ba yebina te ba droit na bango. Ba yebina te ke elle peut aussi faire mieux. Elle peut aussi s'engager. Yango bituma tozana ngo ya ko sala ba formation en sensibilisation sur les droits de la femme. Oyo moi c'est à ko sala. Zane loko moko te ke ko empêche moi si pour ka s'engager pour que asa le loko ce qui a sa na ba compétence asa na mayele wana akosala opération a basi ce moi c'est asa l'opération ezala ka impeccable parce que moi c'est asa na conscience ta na yenyonso o ya yekola tangela azo appliquer ango à la loupe akosala te likolo likolo te. Moi, c'est à ça la calamité motema na ye, na conscience na ye mobimba. Mais en de ignorance, bozangi boyebi. Yango sengeli bo sunga ba mama pour que ba formation en sensibilisation sur les droits de la femme et comment ebele ba mama ba ye ba qu'il faut ba bima na silence wana na ignorance wana ba s'engager. Et sengeli ba s'engager na combat oyo. Ba si otomoni ba zo nommer lelo ba s'engager. Ba risque ba lobi bisopé et si ka mobali azali bisopé photo tia moto ba moni compétence na bango ba lobi non c'est vrai elles ont raison et puis ba zui bango ba tie bango tala ba ministère o ba si ba zo gérer eza ba ministère moko en tout cas eza très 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 bien tozana mama Eve Bazaiba mama Adèle ba mama Bazali Belé mutu na msusu ezali mama Norbertine lelo bozali ko encadrer ba mama bilenge ba fille mère yo loko la maman o chepe déjà mutu na kati ya société pe olongi koleka mibali pe ebele sengeli to pe sa félicitations oza ozaki olobaki na kuki komeka o mekipe yango etosi esimbi ndenge oza bo komi source moko motivatrice ya bilenge bele ba kolanda bilenge bele ba tala ka na nzela o komema mutuka ba koloba ye asali ndenge nini ya komi ndenge nini mingi ba ko banza limbisanga na loba ezali kanyaka ya tata c'est-à-dire ya molonga nina yo mais ba ko bosa na ete o michaki na musala o brisa ki peur o loba ki te esengeli na kende lelo komi moi message no ko zala na ngo po remonter o relever moral ya basi nyonso o bafandi balobi pe baza komi lobela ete to ebi esika ko bandela te. Essayez la biso pour les sa maman ou ana basi ou ana basi sous-estimé te. Balongwana na kobanga wana na doute wana eske ekosimba ekosimba maman. Surtout kobanga. Surtout bobangi wana. Yomoko somo déjà nga na kokate. Ce qui déjà yomoko lobi kokokate. Effectivement kokokate parce que nature va forcer kangote. Très bien. Ba mama neti ba mama bazayi ba Eve lelo baza ba référence ya ba mama parce que atia ki mutu na ba marche azawa na place mon bala zolo ba non ye pe zolo ba non place mon bala linga zongi sa yesima atia mutu a brava ki père donc ba mama esengeli to bima na kati ya père wana pe na kati ya ignorance pe to se sous-estimer te to lobake lokola ba mama wana ba longa ki baza basi lokola biso nga pe esengeli na tia mutu mama
et c'est qu'il était que aux alentours d'un million et belé. Biso toujours encadré ma maman, toujours la kisabango, ma formation. Na formation on a toujours la kisaye, na moi mouké aux alentours, au coup banda na moi ilo quoi mouké. Ti ilo quoi na mouké ko fumole l'anzela, pe ko komisayo une grande dame na ba entreprise et belé. Malam on a un oyekola quelque part, oyekoli quelque part. Au bandit na fond moko ya mouké, même si eza ya mort comme il balé. Au bandit nango nan o appliqué formation au yo Hollanda qui. Nena kati ya formation hein. Maman a zo landa formation net ya ba fabrication ya yo. Tozo la kisa bango na fondation na biso. Ba fabrication ya ba savon, ba fabrication ya ba désinfectant. Ce qui yo o appliqué ango bandit au commis na o fabriqué par exemple 5 bidons ya kisi na yo. Au bandit o kendo défi ça. Au banda ki na moko. Bah qui sur le bosokolina quoi. Bah créole. Bah parfum voilà. Ma mousse wana to edakaba mama to so lakisa bango ndenge nini ko fabriquer yango. OK. OK. So ki to lakisi bango ndenge ko fabriquer yango komba mama mususu baza vraiment des meni, aza vraiment na makokite. A landi na e formation bien po sa wana isame, a omo na place a ko bandela te. Na ba mama ya bongo to ya kana lisungi okay. To former bango pe to pesi bango unité de production bon assister bon voilà bon assister bango OK tango biso to so assister bango to yebisi bango oyo eza départ oyo zo banda nango asali par exemple 5 bidons na ya simamous akeyi a défici yango tango zo récupérer mbongo wana e ko bimela ye mbongo ya 5 bidons te e ko melie ya 6 bidons ya 7 bidons okay. Aye asali lisusu o lia bimisa 7 wana a matina 10 muke muke ti alongwe pena niveau oya ko kende ko defisa a komi yemoko fournisseur yemoko détaillant yemoko grossiste uta bozali ko encadrer ba maman na lecture nuno ko sala o moni ete uta depuis toujours encadrer bango quand même ba tomboli mo niveau pe mingi ba komi indépendante mingi ba se retrouver na vie est-ce que osali déjà constat wana ou bien bazaka ba maman na o bobandaki na bango na formation te esengonanga ezaleke bango moko nan ba sepeli nango makasi ba koti masolo ango et puis ba évoluer ba ebele bazala ba komi mususu na mona ki afunguli ka mwa kwen na ye na balabala ati ba bidon ba kisi na ye akomi koteka ayebisinga mama nazaiso na problème ya minerai ya transport ya bana te okay. Na koma na tongo omona bana baye koluka ba transport okay. Na te ki mwa kisi nanga na pesi bana transport wana ce que yo sentiment na oyo kozala ni ntango ko yo ka témoignage ya bongo tango na oyo ka témoignage ya bongo e pesa nga esengo pe e pusa kanga na sala lisusu koleka okay. Nga na sala ki okay. Ona moni ke eza mwa solution parmi tant d'autres o ba mama bazana besoin na très bien bouti kozobiso na katikati ezalio ya bino loba bien tu as melbino mokolo lelo mama Norbertine Matanda azali femme entrepreneur azali mon choix azali bongo na activité belé bino moko bouti kososola lo lengeni na salaka misala na ye pe ayeba kana ko poser ba acte moko philanthropique pour ko sunga ba ye bazali na makoki mingi te pe ba o bazanga makoki ayaka bongo na assistance ba o pe ba ebi misala maboko te bososoli lo lengeni ni asalaka elongo na lingomba na yo to bengi fondation naye baye bakabongo na ko soutenir ba mama wana ezali contribution naye po te Congo e ba bongo na komata mingi mingi na secteur ya ba mama ko e ba bongo ko tombola maile ya ba mama pe ko komisa bango indépendante na ba niveau nyonso donc bozali ebele boko landa biso to ko ba kasi mama tika to tonga mukie ngai na landa ki tata mokonja ekolo aloba eloko moko ete makanisi naye to pe posa naye ezalaka soki ya longwe maman mon roi est bon gana. Aussi au Congo. Na yo ka ngo pe na sepela nango. Parce que yo o loba nini tant yo ka chef de l'état ko loba et sengel bongo pe Congo est mérité ko zala pe na présidente donc dozu pe na mokambi ya école Congo démocratique maman moko boye. Yo est sala yo ndenge ni. Et sala ki nga esengo pe to pe sa ki tata mo konzi longo na to lobi aza papa. Et c'est mon avis sur les alliés, il y a cause au président local aillé, où ils ont reconnaître la valeur de la femme. Ce qui papa m'a conseillé, n'abîme pas le bas qui bon, c'est-à-dire que à travailler na mibali, à travailler na basi, à monique, na katia moi si, ils en a et local mobile ils en angote. Très bien. Local aillé local mobile ils en angote, ils en a katia moi si. Alors bâton nanga, il faut na pesa ngona moi si. Mboka o ya monique, après nga pour que relève ça ya maman là mou, et c'est que les moi si a dirigé. Est-ce que maman a koukouka?
Maman Congo est charge. A kokoka parce que maman a za na détermination makasi. Très bien. Maman soki a koti likambo wana et que solution ezate, maman zaka na kimia te. Maman zaka molende makasi. A kokoka. Yoka yoko kote la, yoka yoko kote la ba maman. Eh, Congo est charge maman na Albertine charge. Maman okoka. Maman kokoka, maman asi a kumba ba charge ebele. Ça na charge moi te école ka mama. Ata ngunduka o mema yango. Mama la femme elle, elle est faite là pour supporter ma charge. C'est ça. Moi c'est ça grand cœur au mobile place moi souki mais mama ça na motema wana ya bon mama que il faut parfaire, il faut li botanda comme bien basa na kimia bana no so ba lia et puis ça la équitable. Mama ça na motema wana ko supporter. Pe asa vigilante, asa tala partout et sika nini o kimia ezate sika ni kombo ele kite donc maman azaneti aigle ave yaka partout le président ndoli yango a monique moi c'est azana ba mairie na lobby hein nyo so pona ni nyo so pona la ki sa que la femme est capable wow ah sigo na ebite tant on a so yo kayo c'est comme si limisanga na ebisa yo pe ba ike ba kolanda biso o komi ko séduire nga muke na maloba na yo o ko me manga likolo makasi. Au hôtel ici, ni ni oyo maman qui occupe ça là. Nous on a un peu hôtel ici, mais sur le terrain, tu capes na dévaler na soutenir ma maman mais Bobangi yo ni zakaka, Bobangi est zakaka. Bobangi yo ni faut longo lango, il faut comme assurance. Très bien. Aux hommes na ma maman basa ba colonel ba général. Tango bango bazo accomplir misala na bango ezaka sa complaisance. Très bien. Parce que a passé na ba formation nyoso pe a mérité. Et tango za na détermination na ye, il faut que ne tina suka. Nde ditango ko baba mama général wana to ti kota la awa. Tango chef de l'état ça la qui appelle la mobilisation batu bayi babongo na ko ye bana ko jo inscription na FRDC pour nous soutenir mapinga na biso to mona ki pe un grand nombre ya ba jeunes filles ba lobité. Seigneur biso peto ko mama pinga ya ikolo pona yo mona ki ngoni ko mona bilenge bele bongo balobite et seigneur ba défendre vraiment ba couleur ya mboka pona nga ezala ki esengo po lito biso to so sala ya ko lakisa ba papa ke et sika ye azali mama pe a kozala ke moi si a brave perte to lobai ke eloko zo sala biso bongo eza bobangi mais moi si a lobi bobangi wana longwa nga ifo na bunda po ne kolo na nga et tango a s'engager bongo na détermination de côté Christ et tika na ye biso ke a ko kende ti na suka. Très bien. Donc a ko kende ti na front a ko débarquer pe a ko mema victoire parce que mon tema na ye wana eza na posa kaka al sale loko wana pe elonga batu ba mona bandima alobi kobanga elongwa mena laksana no na pesana le meilleur de moi-même yango moni ke le meilleur de moi-même il faut kende ko laksa ba talent na ye na armée yango moni ba koti. Très bien pona ko lobe ke ba za capable pour ba défendre mboka na biso. Très bien lelo to zali ko soutenir basi to ko mona bango bazali vraiment na ba domaine nyonso. Bah, comme belé. Moi, je me rappelle, et ça rappelle témoignage, la maison a coupé ça. Natangana bilingue basi. Mingi peut vendre aux abats pourcentage, peut coller kanga. C'est n'est pas le bas en haut. Papa n'est qu'aux abats pourcentage, coller kanga. Bah, ça qui déterminait n'a pas qu'il a si n'a pas en haut. Les lopé bah, comment battre. Tous en a basio, bazaba architecte. Tous en a basio, bazaba ingénieur. Tous en a basio, les lots, bazaba bazaliko comme entreprise, y a minene. Kasi mama Norbertine toko koba na kati ya lisolo na biso po total sa lolenge nini moi si congolaise la femme congolaise azali pe a kotambola mais to constater que na politique ba mama bazo banga nanu nanu bazu vraiment engagement nanu te ya kokota na makolo mibale ko sa la politique soki to lobi to tanga misapina ngai e ko si la tete tango msusu. Ba maman bazo banga te mais ça pe ba papa ba fina ba maman bouté ya botika pe ko c'est la biso makambo biso do fina nenge nini papa ko to linga ke sika zali maman azala te nde ko Chris eza ba papa bazo linga ko fina ba maman bouton bazo kanisa ke na politique eza kapona bango ba papa ba bazo mikosa politique maman soki azawa na politique assurance ezali yango ba papa loba bien loba bien bandela ko tano lobi. Ba papa bazo linga ko fina ba mama bouton po ba yebi ke soki ba mama ba koti likambo politique assurance ezali nana na problème lelo hein Florent
Non, un problème. Bakata ba kamera to solo non biso mbale. Te sengeli ba mokili ba yoka. Po ba papa ba kanisa ke politique eza ka pona ba bango. Alors que politique a malamu eza o ba mama bazo sala. Nazo ye biso ke mama asala. Olobi ni politique a malamu eza o api. O ba mama bazo kota po ba mama bazo miko. Papa so ki a mati na politique a mati ba mpete na ba grade. O ye bi ke papa ba belle famille pe mataka. Mais mama eza bongo te. Et ça, C'est-à-dire, bino ba papa, il faut bo comprendre et accepter ba maman. Problème la bino est ça que bon nga ko ndi mela ba maman te. Donc bon mon la maman donc femme azaka femme et lo comme longa et ko bimate. Or na katia moi si ba génie baza. Na katia moi si a ko surprendre pe papa. Mais maman na Albertine yo lokola ngai lokola bayike o bazota la biso baibiete na milieu professionnel à 50% maman za la ki exposé. Est-ce que vous reconnaître yango lelo ezali na harcèlement sexuel et ko salema mingi na ba milieu professionnel vis-à-vis à ba maman ezala na ba kelasi ko banda ba université ba habité le likolo ki no habité il y a se to bengi école primaire ou soit humanité. Tout comme on a harcèlement sexuel les aliments qui n'ont pas de maman. Nini au local, yo maman leader, au coquille coupé sa local message et pas y a ba finion sur bas à la caba victime y a harcèlement sexuel dans milieu professionnel ou bien dans milieu éducatif. Conseil nous coupé sa bon. Conseil pour combattre le harcèlement, il faut ici là. Conseil nous coupé sa bango et ça bas à la détermination de dire non. Très bien. Baza la ba mama basi bilenge o bazo dénoncer ba biwana. Baza la ba mama basi bilenge o bazo décourager ba chef wana. Na se pel ko to lobi ba dénoncer. Surtout ko dénoncer. Surtout ça. Ba mama belé bazo bomba. Bazo harcelé azo bomba. C'est comme si moko azo participer na mabé oyo. Yango wana nazo yebison de ko Christ ke eza ignorance. Azo banga soki na dénoncer chef wana tant musu na ko perdre musala. Tant musu na perdre musala. Tant musu na ko zwate. Tant mususu. Alors que ba bosani ke tata mokonzi na biso azo tia aksa makasi na makambo wana ya viol ya ba bi wana. Soki yo dénoncer te mabe wana e ko tikela yo remor na motema vi na yo mobimba. Très bien. E ko zangisa yo kimia pe e ko zangisa yo valeur. Mais par contre, ceux qui ont dénoncé, ont eu courage à dénoncer. Chef wana tata wana ko banga yo. Akoloba non non, cette femme elle n'est pas n'importe quelle femme. Ayebisi o boye yo ozongi se nanzela. Aboye oyebise que je vais t'accuser. O telemi pe OK o accuser na qui des droits. Muko mususu chef wana akosa la lisusu oyo alinga sala te akoma ko respecter yo pe ko banga yo. Dénoncer te akomone la yo. Yango tozo yebisa même bana na biso ya kelasi. Omoni enseignant azo bandayo na ba avance wana
to benga ka ba point pour na ko zo classe mutu na yefo sala ba point sexuellement transmissible ba point sexuellement transmissible aussi ici to zo mona bilenge belé assis ici azu diplôme assis ici pe na malade. Pourquoi? Parce que y est ça qui était que y est mon quoi mi pesa qui musu c'est ça qui ignorance kobanga au moins intimidation bah prof wana bandele bah français wana harcèlement et les cas qui mingi aye bah qui était que il fallait qu'on dénonce et singeli a banana qu'on dénonce na prof wana que oyozo sala et ça malamouté. Les points doivent se mériter. Très bien. La promotion doit se mériter. Mmh. Donc c'est la méritocratie et non les points ou bien la promotion sexuellement transmissible. Rosana Valerte. Bako ridiculisé alors que ceux qui ont dénoncé qui au lobby non la pratique wana chef akobanga akokoma ko négocier akolukande ni ko négocier na yo pour que ça s'arrête entre nous deux. Donc okosunga ba mama ebele o baza na kata situation wana bazo e batendenge ni kosala ba mama wana o baza harceler na ba chef na bango na ba professeur na bango ba élève na biso ba dénoncer na ba préfet ba dénoncer même na niveau ndako po na niveau ndako soko ye ko ye sa parent na ndimite ke parent o amoni ke mwana na ye kuna bazo tungisa ye na ba prof moko bo epo abimana ye parent kokanga maboko parents à ko kende kino ko zongi sa justice et puis justice na biso tozo pesa bango longonia pour la makambo etali ba viol ba menace sexuelle ba zo zonga simate et ba zo kotango kino ba zo rendre justice donc ba mama o baza ba victime botika la simate ndenge bozo yo kamela na ngai botele maboke nde ko dénoncer atali kamango essayer le cas dénoncer pour que ozala libre. Très bien. Pour que okoma vraiment libre tant que ozo bombe lokwana motemo ozala na kimiate. Oui.